Ndeko, lelo naloti, tala molaye ya ndoto. Franco Luambo Maki a de mi amor. Yorgo, le grand maître, alobi nangai, tchala ma petite, boni mboka. Nalobi nevye, mboke koufi, mboke tengami, pasi vie. Pat bazako le ba mama bazako le lanzala e pai. Misala penza en tout cas exalité. Pasi eleki. Alobi nangaye. Tchala mwana. Mama mou national. Na pesi yo pouvoir. Na pesi yo penza pouvoir. Sala ou mousala ou nga sala. Yemba ndenga nazako yemba. Lobela peuple. Tandis bien, yemba, sala musala, lobela peuple. Naebi siye kie, kande ko lobi. Na koti studio. Na ko yemba. E sika ozali, vi okoyoka sa monangai. Okoyoka vraiment sa monangai. En tout cas, à compter de maintenant, là, naza déjà na katia studio, naza ko yemba nzembo, nazo sala nzembo a makasi, na chema ina monokote, o nyoso na yembi o kwenda ko yemba, o boko yoka na kati, en tout cas, botu na ngaite, botu na luanga. Toma na zwanga, zwanga, zwanga. De gu congolais, ini parle fort, ini parle sort pour notre indépendance. Luambo e luambo, boka e kufi luambo. Luambo e luambo, boka e tengami luambo. Passe souffrance et misère, il est qui? Kata, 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 kata.